Bande Kobalandi ya Euphrata Mag, magazine d'actualité générale et éducatif ya moment Congo nyonso penza penza. Boyeyi malamu na bansango na bino ya mokolo yelelo. Eh ben yambo ete to fongola balokasa na bino penza penza ya magazine ya mokolo yelelo. Tika kimia oyo ya tata mokeli elongo lisusu namona na ye Yesu Kristu engele kikeno bon son bisika bozwa minga moko ya bino oyo bozali komona nazali na esengo moko penza penza ya mvimba pene ya gaya ya kopresente bino édition ya mokolo ya lelo. Tofongola bansango penza ya mokolo lelo pona kotalisa bino bwe ete epesaki esengo moko ya mvimba pene ya gaya 13 rebelles bayaki ko déposer ba arme na bango et pas ya gouvernement provincial balobi batiki na bango misala ya mabe bongo yo ozozela nini. Reportage ya Ebube Prod. Awa bozali komona tozali na province ya Ituri epesaki penza esengo na mitema epai na ye moko le gouverneur militaire John Luboya na musala kitoko oyo azali kosala na kati ya province ya Ituri mobimba. Bauti kobima na groupe na bango CPR na mukuse oyo bazalaki ba rebel allié ya M23 na misala na bango ya mabe penza penza oyo basala ka bazui bango ba ko déposer 20 armes na bango moko epai ya commissaire provincial ya sécurité ya province ya Ituri balobi boye bazali na besoin ba tiki na bango misala oyo mabe pona ko déranger population iturien mobimba parce que ezali pas si pona ko déranger République démocratique du Congo mobimba yango basengi na bango cesser la paix ba paix lisusu basengi epai na bato oyo batikali na kati ya groupe na bango CPR na mukuse esengeli boya bo déposer ba armes si ezali kokota na kati ya armée pona kobundela mboka bakosala yango elekaki penza na esengo boka bango mpe bazangi maloba te liboso ya caméra ya Euphrata Mag. Ok, Tchoukou. Bagaya, Augustin Kouratabo, Lobo Pissi, tous ces mondes-là, vous perdez le temps, Thomas sera arrêté. Ces gens-là ont vu la souffrance. Ils ont déjà vu la fin de leur maître Thomas Lubanga. Ils se sont rendus. On ne combat jamais la République. Elle gagne tout. Qui est na province lolo ba pona kotel Sabino Boué était retour ya mvimba pe ya Gayar et pa na yemoko le gouverneur Fifi Masuka ndenga otaki consister na 13e sommet oyo ya conférence ya gouverneur et le kaki na province ya Bandundu. Reportage ya Ebube Prod. Awa bozali komona tozali na province lolo bandeka ko bozali komona avion esalaki mubange na atterrissage na kati aéroport loloba arrivé ya yemoko le gouverneur Fifi Masuka Saini ndenge autaki ko insister na 13e sommet ya conférence ya ba gouverneur oyo elekaki tope esalemaki na province ya Gambandundu na ville ya Kwilu ezalaki penza penza na esengo ndeka bozali komona délégation bazelaki mama yendeka tolobaka na lingala mama yenza lesili cela veut dire que ba difficulté na bango surtout et quoi na mai pe rapport et kopesa ma penza penza ya kimia ya mvimba pene ya bodo parce que conférence on a elekaki penza penza kitoko botala ndenge exemple oyo Fifi Masuka azalaki akiyeli ko laksa ete absence ya mama ezalaki penza penza ko déranger bango dossier oyo ekendaki penza kitoko makasi o wapi tolukela ngo kombo sur le plan social pour permettre à ce que ce secteur donne de la vitalité, de l'espoir à la population désormais, que les différents gouvernements provinciaux puissent axer leur attention sur le développement agricole. Et donc, Madame la gouverneure a également démontré de quelle manière nous sommes en train de nous intéresser davantage à l'agriculture. Donc, nous poussons davantage la population du Lualaba pour qu'elle intègre dans ses activités régulières l'activité agricole. Sous la province ya Nord Ubangi ayambamaki penza na esengo ya mvimba pene ya Gayar VPM Jean-Pierre Liaou oyo biso tobengaka ye le poumon de la fonction publique na ndenge musala nazo sala pourquoi parce que pona kotala baka ya ba fonctionnaire nyo surtout ya province ya Nord Ubangi. Reportage ya Ebube Prod.
Après Kinshasa na musala kitoko oyo azosala pona kosepelisa ba mama nkongo nyonso tu pe lisusu pona kosepelisa tata mokonzi wa ekolo son excellence Antoine Tshisekedi Tshilombo ndenga confie kiye pona kosala musala oyo le poumon de la fonction publique Jean-Pierre Liao ndeka bozali komona awa tozali na province ya Nord Ubangi ayaki kosala mubange na atterrissage pe azalaki accueillir chaleureusement et pas la population. Pourquoi? Parce que ba sepelaki komona présence ya Jean-Pierre Liao ministre de la fonction publique. Pourquoi? Na musala ndenga zo sala na République démocratique du Congo mobimba pe koya na awa ezali penza nini ezali kotala pena baka ya ba fonctionnaire nyonso tu ndenge lekeki na ville province de Kinshasa pe lisusu na Nord Ubangi parce que bazo mériter yango parce que ba injustice elekaki penza mikolo ezalaki yango asenge pe na bango bazana na calme ne koya awa ezali pona retrouver solution pona dossier etali ba fonctionnaire pe lisusu na makambo etali matricule yango ba dossier oyo zo kende penza kitoko toko senga na musala o Jean-Pierre Liao ezali kosala a continuer kosala yango ezali penza malamu po ezopesa kimia moko okozapena idete na kati ya République démocratique du Congo mobimba boka moko pe azangaki maloba te liboso ya caméra ya Efrata Mag. OK, nous allons dossier ya courant na ville province ya ville Kinshasa ezopesa pasi pe mawana mitema ya bankongo mani to pe ya mama nkongo yango équipe ya Efrata Mag kitaki na commune ya Selembao na quartier Ngobila awa ndeka bozali komona population basengi et pas ya bakonzi ya SNEL batale la bango dossier ya courant. Pourquoi? Parce que awa bazali na pasi ya courant okozwa penza idete ba congélateur et sala raté to pe lisusu ba réchaud kutu ekufa ba mpese ba koma na bango kokota na kati ya ba appareil na bango. Pourquoi? Cause ezali ni courant yango baleli mingi pe lisusu et pas ya bakonzi batale la bango dossier ya courant o po difficulté o bazali nango ba commerce na bango misusu o batikaka lokola ba ji ba masanga bazali koteka te. Pourquoi? Courant ezalaka te yango basengi et pas ya bakonzi ya Kinshasa ya SNEL botale la bango dossier oyo po ezokende penza mabe dossier oyo fataba boluki la bango solution. OK Tchuku une de 62 bis comme langa passé je souhaite à la bas vous avez la difficulté ma casse ma courant quartier de ça on est en insécurité donc côté la bateau banda ko menacer batou mais courant na biso ba type c'est 2 jours à courant jour mois de l'estage en tout cas tozo senga penza na ba conditionnel bolongo na de l'estage courant pe zo vanda te courant zo ya ba 110 et on m'a tabassa 170 courant pour faire na 220 pour que j'étais ça la fond na butu donc comment ba mari de nous ya courant pour to la te pour to la mukaka pour to changer ba phase en tout cas to sengi pena na ba konzamboka to tengi na SNEL bo bon c'est courant pour tala ba degré ba moya ba température zo na Congo so courant na biso bien et ça biso bien donc le to sengi na courant et bonga bo bon c'est courant on a pour ça courant pour ceux qui ont une visibilité à courir zali moi sécurité ça dans quartier exact tout ça peut avoir problème ah bah érosion bani ko se créer dans quartier toi dans la 2 ou 3 érosion ici dans tout donc il bo sunga biso bena comment sur na quartier Ngobila awa donc éradier botamo na Ngobila bo sunga biso bena bo zo biso sur makambo wana. tomati lisusu na province ya Okatanga pona kotelisa bino boyete ndenge érosion ebukaki pont mais etikaki gouverneur Martin Kazembe Simate atindaki bakonzi ba observer ndenge misala ekosalema po na pont ya Fotila. Reportage ya Ibube Prod. Après mbula moko ya makasi penza ya mvimba pena ya Gayar ebetaki na province ya Okatanga et dérangeaki penza population et créer kutu be érosion ya mvimba pena ya Gayar vous allez komona liboso ebetandweke na bino pe lisusu pont Lupemba ezalaki déranger na territoire ya Kasenga yango population balelaki etikaki le gouverneur intérimaire Simate Martin Kazembe pe na simana yango atindaki ba observateur to ba superviseur ba konzi ba na kotala ndenge misala ya pont o esengeza la réparer. Pourquoi? Parce que ezali route moko ezali principal to pont ezali principal et sungaka misala to ba navette ba na kosalema na kati ya province ya Okatanga yango asengi misala oyo ebeta mapenza dada e kozala penza kitoko makasi. Pourquoi? Parce que ezo déranger population. OK Tchuku à cause des pluies diluviennes, l'eau a failli faire l'enfouillement de la culée gauche du pont existant. Ça a commencé déjà à ronger les talus qu'on avait déjà fait l'année antérieure. Donc du coup, les travaux vont débuter le lundi et ça va terminer plus tard le vendredi. Les travaux qui seront effectués, ce sont des travaux de stabilisation de la digue
Parce que c'est une digue en fait, c'est un ouvrage hydraulique. On doit la stabiliser par rapport aux dégâts qui a été causés par les pluies. Donc ce qu'on doit faire, on va faire l'arrangement ainsi que la stabilisation de la digue par les matériaux naturels. Mubange na visite moko ya Mvimba pene Gaillard et Salemaki et pas inaemoko le docteur Harmonie Bokole oyo secrétaire général ya parti ADH na mokuse ayaki ko visiter ba albinos ndenge babenga ba na le poto topé na lingala bandundu. La fondation Jean-Claude Bayende a été chaleureusement accueillie ce samedi 28 mars 2026 par l'association Nteka Bongeli Jacques pour les albinos. Une forte délégation conduite par la secrétaire générale Dr Harmonie Bokole accompagnée de son équipe s'est rendue sur place dans le cadre d'une visite de soutien aux personnes atteintes d'albinisme ainsi que pour renforcer la collaboration avec cette association. Animée par un cœur rempli d'amour, de compassion et d'humanisme, la secrétaire générale a partagé des moments forts avec les albinos, souvent victimes par sa présence et ses gestes. Elle a su réaffirmer leur dignité, leur valeur et leur place dans la société, démontrant ainsi un engagement profond en faveur de l'inclusion et du respect de la personne humaine. Cette journée a été marquée par une forte émotion, du partage sincère et un accueil chaleureux, traduisant l'importance de cette initiative humanitaire. Le bureau de l'association, conduit par son président Jacques Bongeli, a exprimé sa profonde gratitude à la fondation Jean-Claude Bayende et particulièrement à la délégation conduite par la docteure Harmonie Bokole pour son engagement, son humanisme et son amour envers ses enfants. Il a également souhaité que ces gestes s'étendent au-delà d'un gagnement à l'ensemble de la République démocratique du Congo. Cette action s'inscrit dans la vision humaniste. Ainsi, la rencontre s'est déroulée dans un climat de sérénité et dans une ambiance conviviale. Ensemble, œuvrons pour une société sans discrimination. Association toyambamaki na association Nteka Bongeli Jacques o bazalaki bakutanaki mpona kosepela elongo. Association na bango ezali association oyo ezo réunir bandeko na biso ba albinos pe motema na ngai ezalaki ke lelo ifo nakoma awa toye awa na délégation monene pour que tout le monde a bango, pour bandeko na biso va se sentir aimé, soutenu. Parce que stigmatisation, même na kati ya constitution na biso, epekisami. Mais bazo vivre na bobangi, pourtant bazo ba congolais lokola ba congolais nyonso, mais bazo vanda na bobangi parce que bazo stigmatisé, bazo parfois même brutalisés, basés en insécurité, basés rejetés, même par leurs propres parents biologiques. Et le colabiso na kati ya Alliance démocrate humaniste, toponaka humanisme, donc moto liboso, na cadre wana to menaka pe ba activité na niveau social. Nde to yaki kotala bandeko na biso, poto koka ko réconforter bango parce que oya na biso ezali ya mbala suka te parce que moto poto ebisa bango ke chacun a le droit de vivre, il a le droit d'espérer na ba rêve na bango, baza na droit ya ko jouir na ba droit na bango nyonso to lokola ba citoyen congolais nyonso na kati na mboka na biso. Yango pende ezaki message monene koyebisa bango ke balemba te, batelema, batambola la tête haute pour baza na droit ya kotambola na mabele o lokola congolais nyonso pe baza na droit ya kosala misala ya kotanga ya ko bénéficier na ba soins. C'est vrai que pour l'instant peut-être tozwi nanu ba subvention te mpona kokoka kosunga bango pour que bakozwa ata mosusu ba soins gratuits to ba bénéficier na ba facilité mosusu mpona kozwa équipement na bango parce que boyebi ke baza vraiment vulnérable. Mais nakanisi ke na bitumba na biso na kosensibiliser bakozwa eyano na
bosenga na bango. Donc na kanisi ke bandeko na biso oyo o bazali lokola bato nyonso to na mokili basepeli na koya na biso posa na biso ezalaki ke to rassurer bango ke baza bandeko na biso baza lokola biso et que biso toza na bobangi na bango te. tomati lisusu na province ya Chopo mpona kotalisa bino boye ete ndenge la police atiaki maboko epai ya babandi to mpe na bacriminel mpe lisusu na bakulu na ndenge baderangeaka population ya province ya Chopo bapresentaki bango liboso ya commissaire Elvis Palangan. Reportage ya Ebube Prod. Lokumu na la police congolaise ya province ya Chopo ndenge bazosala musala na bango penza ya mvimba pene ya Gayar. Bisika oyo bozali komona tozali na commissariat provincial ya Chopo. La police congolaise atiaki maboko epai ya babandi, ba criminel tope lisusu bakuluna, batu oyo bazalaka na mitema ya bololo, mitema ya solo, batu oyo baderangeaka penza population ya République démocratique du Congo mobimba bino bokanisaka makambo ya criminalité zaka na Kinshasa botala awa pe tozali na province ya Chopo. Yango la police atiaki bango nyantantebo na tatambadi pe ba représenter bango liboso ya commissaire divisionnaire Elvis Palanga. Yango abetaki mbela liboso ya caméra ya Frata Mag ata okimi okena ya ngambi na partout okokende. La police azana pona kotia bango maboko misala ya boende sengeli esale mapenza ya République démocratique du Congo mobimba. Pourquoi? Parce que bana oyo baza bana mitema mabe. Ok chuku saki bino ke ngonga ya maseki abuo pia esasi. On vous a prévenu et vous ne voulez pas comprendre, monsieur. Bino nyonso bato boalia. Kokanisa te ke soko sali mobulu na yangambi to na opala biso tokokoma kuna te. Biso nde bakolo mabele ya opala yangambi bafasende etu la mokonzi ya bapolisie wana nyonso ngai. Tokokoma place nyonso tokoluka yo pe tokokanga yo. Soko bozaki kosakana liboso bokokende na prison. Boyebsi baninga na bino bazana kati ya prison. Général alobi kuna libanda ngonga ya maseki ya buo pia esili. Et maintenant c'est la prévention. Toko zelate yo kote la mutu na ndako. Toko luka yo avant yo kote la mutu na ndako. Ko biso tokuti yo ndenge wana parce que ozali ko utiliser manduki ya l'état. Proportionnalité ya force ezali. Oza ko utiliser manduki po beta biso masasi oboma population. Biso toye na manduki tokotala yo bonzembele zembele te. Oza ko benda population na biso matoi. Muyibi ya bamoto elinge banda lokola na butu baza kokoka lisusu te. Bazongi na pokwa vers 17h, 18h, 19h. Soko mutu abengi yo omoni 3 messieurs baye ko benga yo o toza ko kende place tel komema bango nyonso te. Boya omemi moko kokende na nzela oyo aza koyebisa yo te. Balobaka touche meme na Rome. Kota nzela oyo lingi population bolanda nga malamu a obligé yo te. Baza misatu bakokende kokuta nesika baza kokende mema moko na bango poso ko memi bango nyonso misatu bingambe wana bakoya kopakola o soko nini na munoko kwei ubie bakangi osinga babotoli yo moto na kanisi population na biso ya Chopo mobimba. Bino moko ndenge misala ya kafu ya mvimba pene ya Gayar ezosalema na route Rocard pe lisusu tomonaki présence ya ye moko ministre ITPR John Banza pona kotala ndenge bapozaki poudre ya munene pona pont Futi. Reportage ya Bube Prod. Na cadre ya ko superviser to pe kotala ndenge misala oyo ezosalema na ville province ya ville ya Kinshasa. Botala bino moko awa tozali na pont Futi na route Rocard ndenge bapose mama na poudre ya munene pona pont oyo yango epesaki penza esengo na misala ndenge ba chinois bazobeta ngo dada
Pe lisusu to remarquaki présence remarquable ya Yemoko, le ministre ya ITPR John Banza ayaki vraiment observer koya kotala ndenge pont o ezobeta madada to pe ndenge misala ezosalema na ville province ya ville ki Kinshasa, non seulement ici en Rocard mais azo tambola pona kotala ndenge misala ezobeta madada yango pe to kosenga na ba ministère mosusu o etikali. Voilà exemple la souvre sengeli boye ba ko observer ka kolandela ka misala ekozala penza malamu mungi dossier oyo ekelaki penza na esengo moko ya Mvimba pene Gaillard. Ok, Tchoukou. Le projet de rocade dans les deux sens, eh bien, c'est un projet qui est dans les délais et qui va se terminer normalement. C'est une grande joie de constater que la CGT, qui a fait les études et qui fait le suivi, CISC, qui a signé avec nous le contrat, CREC 8 qui exécute, toutes ces trois parties sont contentes parce que c'est une réussite. Confiant dans le projet sino-congolais. Nous sommes confiants dans ce partenariat conduit par son Excellence Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, qui est celui qui conduit la croisade dans les domaines des infrastructures. Nous sommes venus confirmer que ce projet est en train d'avancer pour le bonheur de Kinois. Population ya commune ya Selema ou na quartier Mbala babeleli epai na bino bakonzi botalela bango ba dossier ya ba érosion ezo déranger bango mikolo na mikolo yango basengi epai na bino bakonzi botala taka na bango mwandambu ekozala malamu. Reportage ya David Mompangi. Population ya commune ya Selemba ou mingi na quartier Mbala balela kiliboso ya caméra Efrata Makepa ya bakonzi ya Kinshasa botalela bango dossier ya ba érosion to pe tokoloba érosion te zande ba érosion oyo penza ezali ya Mvimba pena ya Gaillard okozwa pena idete na ya bodo bakse ya bango lisusu baza konyokwa makita mata eleki mingi baza na bango ba sportif te. Mais chaque jour basala ka sport, pourquoi? Parce que banzela ezali ya kopasuka pe ezali ya kokatana yango basengi epai ya bakonzi ya ville province ya ville ya Kinshasa mingi epai lisusu ya bourgmestre na bango ya commune ya Selemba ou talela bango dossier oyo basengi ata basaki ya pamba bango moko kosala musala. Pourquoi? Parce que bazonyokama soki kaka bambula makasi ebeti ngai banzela epanzana kokozwa penza idete lokola lipa bachengo mbeli dossier oyo ezokende penza mabe makasi pe fataba na fataba boko bango moko ebetaki nchoncho liboso ya kamera Efrata Mak. Ok, Tchoukou na biso moko na mokolo bunda toza kosenga lisalisi ya bato oyo totiaki na esika ete bango mpe ntango bakozala na esika wana basalisa mpe biso uta tozelaka lisalisi wana kino lelo toza kaka ya kosundola mabongo libulu ezokende se kokende kala mingi te ezokóma na nzela monene oyo ekosala ete mba mosusu mituka ya bino ntango ezoyamba mosusu mpo oyo otala biso ekozala te tokoloba boni kutu ntango bato mabe bazotambola na butu mpona kosala makama soki esengi ete service ya sécurité to la police akita mpona kointervenir akokita ndenge nini na mabulubuyi akokóma bato mutuka ekotambola te yango wana tozosenga ete na lisungi na bino mpe lisungi ya bakonzi na biso botiela biso mpe likebi ndenge bazotiela mpe basusu likebi zingazinga kuna tozomona ndenge baza kotonga banzela baza kobongisa bacourant me biso awo tala kala oyo touti osala une semaine molili euti oyaka lobi bato bazalaka bongo te tozala mpe bongo soki toza na bato te me toza na bato oyo totielaka motema oyo toyebisaka bango ke bokende ovanda kuna bosiege mpo biso mpe tozala malamu. Population ya Mongafula na quartier Bianda babeleli epai ya bakonzi ya Kinshasa mingi epai ya bourgmestre na bango ya commune ya Mongafula talela bango dossier oyo ya quartier Bianda avenue Interface et comment fulu moko penza okozwa idete yango basengi epai na yo bakonzi botalela bango dossier oyo. Reportage ya Ebube Prod. mingi makambo etali nzela oyo eza route principale eza entrée interface
entrée zakuna ekebo ti ekebimana 7 km pour matabatu mwenza bibliothèque mnene za koto donc route ezali route moko vraiment donc ebani benelo yo comment négliger et comment on passe ba fulu ba toboka na bango ba fulu donc na éviter ce que ça ni l'état faut apprendre ba application na mais d'une manière pour tane tu ba bloquer abo ndatongi ndaku kasi okanalize mai na ezati ba chubo na balabala ezeki kana kubuka ibene bo rozo donc kimi ezati. Champion du monde ya bagame nyonso tu oyo ezali na République démocratique du Congo na yebisa yo soki osaleli hydraderme okozwa solution penza pona loposo yo mutu oza na problème ya tâche to pe bouton nduta salela yango okozwa solution na mikolo oyo ezali koya reportage. Les produits cosmétiques Hydraderme sont conçus et préparés pour nourrir et traiter votre peau. Avec leurs ingrédients naturels, les produits Hydraderme ont pour action de nourrir, réhydrater, embellir, adoucir, réparer, régénérer et éliminer les taches, vergetures, brûlures, des boutons, redonner l'éclat du teint de la peau. Notre gamme, la crème de soin du jour pour des peaux saines, non abîmées. La crème de traitement pour des peaux abîmées. La peau de traitement anti-taches et vergetures. Le sérum pur. Produit hydratant, nourrissant et traitant. Ces produits sont l'œuvre d'un citoyen congolais. Produit Hydraderme, fabriqué à base de bave d'escargot, aloe vera et autres. La crème Hydraderme garantit le bien-être de votre peau. La crème Hydraderme garantit le bien-être de votre peau. Botondi liboso ya baetandweke na bino penza ebele pona koyoka rubrique na bino moko oyo bolingaka mingi pesa makanisi na yo pona ekolo. Bana Kin, bana Brazzaville, bana Angola, bana Zimbabwe, bana Mibi, bana Somalie, bana Angleterre, bana démocratie du Congo, to pesa makanisi pona démocratie du Congo. Bokeza hôtel maté. Tande ba gente ofani na biso awa, yeye poto sala pop, mais ko pango ezate. Zota la misala ezate. Ba misusu spisa ba misala ezate. To lingi na ba na biso, ba fonga na ba entreprise. To za misala to salaka. Soki to misala to komo sala, to futi ba tax yango ndi muté to ngamboka. Metala ne to fandi, misala ezate. Ba konzi na biso baza kolala. 2028 bobeta boye obo voter ba konzi. Tozo voter bango pona nini? Misala yango ezate. To fandi boye belé, to yango wana mona ka ba jeune mususu. Bafongoli ma groupe na bango pa ko bakuluna po misala ezate eza mabina bango te eza mabende misala ezate ya wana mona ba jeune basi machette basali kikuluna mais biso tofanda poto luka ko bango ezate bakozi na sengi na bino bofongola misu mboka etambola bien toza ba jeune toza ba force na biso mais misala ezate yango to ya tofandi mboka izo ke liboso te to ka bafongola ba entreprise ekosunga biso tokota ba compagnie wana tosali misala nyoso wana bafuti biso ba tax pe ekosunga po biso tofuta ba poto futa kala sosi nazalaki nango yango wana mpenanga bakonzi na biso baza ya kolala bafongola nde misu ayampenanga bafongola misu bakonzi batala ebele baje tofandi boye misala eza te bamisusu basilisa classe mais bakompagnie eza te tosengi na bango bafongola bakompagnie ebele baentreprise ebele po tofutaka mpe bataxe yango. Yango nde penza esilisaka édition na bino ya mokolo ya lelo. Soki yo pe ozali na makanisi ya kopesa kobuka na te salela biso yango na musika bisika ezali tokoyeba otia yango penza liboso ya ba etandweke. Soki ozali na besoin magazine Efrata mag esalelo promotion to publicité benga biso kanga ba numéro conditions nango très simple. Soki bo sepelaki na édition ya mokolo ya lelo bo pesa lo kumu Pelongonia et pas moko le cordon général bravoure Chimanga na réalisation zalaki na Ebube prod Ezemo Liso oyo ya banzambe bafanaka na nzambe bayabaki teke azalaki mwana na nzambe na prise de vie zalaki na David Mompangi et puis na essence zalaki toujours na David Mompangi ngamoko ya bino oyo
bozali komona liboso ya betando eke nazalaki na esengo moko penza ya mvimba pene ya Gaillard ya kopresente bino édition ya mokolo ya lelo. Appelez-moi HM, autrement dit aussi mobali oyo azanga mbanda bangonde bambana na biso na biso tokomesana mukie penza soki tata mokeli azongiseli biso susu mwana Yesu Kristo to mona na mikolo oyo zali koya sima